Nzela poto efungwami, kokende kozonga, kokende kozonga, ezosala bino? Esala biso bien. Naomona ke nakanisaka nango te. Na kala tobanda kodiembela comme si ngonga na ngonga ezala mpe na ngonga nango. Temps ya manga ezalaka, temps ya safu mpe ezalaka, temps ya nana ezalaka, temps ya donc. Donc chaque chose a son temps. Ouais. Donc, Le travail nous appelle. Tokokundaka mpona ekolo quoi. Yo kutu toyebi ke yo déjà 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 déjà. Ngai nga même ye moko ambassadeur ya Schengen ayebi ke oyo j'ai confiance. Nayebi te soki amataka na avion, mais malgré akokoma Europe, est ce que est ce que akozonga? Boza combien, combien de mois? Un mois. Un mois. Est ce que kela kozonga? Bato babai totuna baquestion wana. Ouais, na ndenge normal, soki batumi na bango ndako na biso te, fo nazonga. Ah, ouais. Ozonga mpena? Bon, nazonga te po ani bato oyo bazongaka bakimaka oyo baza na eloko te, baza nini te. Biso baoyo toza deya bapalin te, biso bato oyo toza na baide, toza na nini, donc fo kozonga. Voilà. Soki mpe nazongi te de, donc esala bien te. Même bacollègue oyo batikali foleye mpe bango bamata. Donc eza mpena bato mosusu baya? Ouais, normalement. Neti Eleki tu bazwaka exemple na biso, tokendai, tozongi. Yo quatrième? Bon, nga na ntanga lisu te, naza no nga na poto. Baboya bamimile. Nga na poto toa histoire d'amour. Osisa ba motema. Nga na poto, c'est une histoire d'amour. Même ye mo mese Schengen ayebi ke nga na poto histoire d'amour. Naosala mosala na nga kaka. En tout cas, bana Paris, boya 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 ebele mokolo yango. Eza le quatrième. Toza vraiment ebele: président Esobe, président Vie de Loin, mobikisi Deana, président Esobe akende elobi, Aida Kapilas, Monika Bongo, Mabidi, Kelo Yangani, Black is a beautiful of the full, Pierrot Ndombas, Eyenga. En tout cas, kela yangani, question moko eza awa: ere omonaki bapesi yo visa ya Schengen, esala tondeni bato? En tout cas, nasepelaki makasi. Namoni nani kutu batindela ye ngango na telefone. Alobi e vraiment nabengi petit na nga moko Harmonie. Nalobi: "Harmonie, tala moto oyo ayebi kodessiner ngai." Ya alobi: Yo kasi "Wadessiner oto eza visa dessin, visa ezala boye te, oyo eza visa." Avec fille yango bo nabengi mopio boyebi teke eza visa po nasepelaki te. Malheureusement, mama na biso azali na libanda. Ye wana ayoki kaka, ntango ayoki aye wana mpe asepeli. Tanke ntango nazosepela, nasa bavideo nazobwaka ye, ntango ayembala mo alobi nini, ngalobi nazwi visa ya poto. Atekanga kotinga na chambre, kobeta lisolo na motu te, même tata na famille ya tata ya bino, même famille ya mama na bino, même bandeko, même relation na kobeta. Abangaki bandeko akokanga mpe voyage. Ngai nalobi: "Ah mama, wana oloba deya trop tard." Nga ntango bayebisi nga ta bavideo deya etamboli deya na 5 minutes, deya ekomi deya ba 90 mille ka akangi a. Ye azwi visa ya te, yo ya ilusi? Nani? Ya ilusi. Non. Ye arataki visa ya Europa. Wana biloko mosusu wana nasalaka na nga comédie, mais na ndenge ya boye balobaka libanga ezwi ndeke, yo tia koseka te. Soki ndenge nini wana, ndeko na nga, soki omoni ke nasala nini, wana eza na kati na biso bacomédie ka nde ezalaka, mais ezala ndenge ya solo. Mpo namoni kote mosusu ndeti bagaulois bazosilika boye, bazoloba okokota makambo ya misiki te. No, wana eza libanda misiki. Wana na kati ya biso na biso bato mikuse kua. Olobi na kati ya bino ya bino bato mikuse. Na kati. Ladi Esobe, Kela ye na aéroport international. Nayoka te makelele makasi. Voilà, toza na artiste Kela Yangani. En tout cas, bonsoir Kela. Ouais, bonsoir. En tout cas, bon voyage. Merci vraiment. Esali nde nini lelo, je sais pas soki eza mbala liboso okende Europe? Ouais, c'est la première fois na Kela. Esali nde nini lelo bacritiquaka mo bacomédien bandozwa bino bato pamba, mais lelo comédien akomi kokende Europe, kozonga, kokende baproduction? Pardon, mo makelele na. Nzela poto efungwami, kokende kozonga, kokende kozonga, ezosala bino koma? Eyesa biso bien. Naomona ke na kala ezalaka nango te. Na kala tobanda kodiembela comme si ngonga na ngonga ezala mpe na ngonga nango. Temps ya manga ezalaka, temps ya safu mpe ezalaka, temps ya nana ezalaka, temps ya donc Donc chaque chose a son temps. Ouais. Donc voilà. Na minute oyo, vraiment, en tout cas, naokumisa na Nzambe aza lokumu. Naokumisa lisusu Mani Production oyo azosoutenir baartiste comédien. Lelo mpe afandi boye mikili, kofi eyebwe na mikili eza te ke o naluka nazela soki ndenge nini boye. Mbala moko akeki, asombi billet vert vert. En tout cas, nasenga na Nzambe akokisa baposa posa ya Mani Production. Voilà, Mani Production, en tout cas, et ça la vraiment bien. Mais boza kuna production eza pour quand? Po boza na combien de jours? Ouais, eza le 28 tout ya Kela Yangani Black Ijibito forward the full. Donc bazala déjà wana opesi mwa mbwa boy. Nalobi ke bokotika na bino bandako polele, moyiba koyiba te, mpo ye mona moyiba kozala wana, moyibi mpe koyiba wana te, mpo sécurité mpe eza makasi na bacaméra quoi. Bato bakotuna est-ce Kela ndenge akei, est-ce akozonga? C'est ça la question. Maliboso amataka na avion, mais maliboso akokóma Europe, est-ce akozonga? Boza combien de mois? Un mois. Un mois. Est-ce que Kela akozonga? Bato babai totuna baquestion wana. Ouais, na ndenge normal, soki batumi na bango ndako na biso te, fo nazonga. Ouais. Ozonga mpena? Bon, nazonga te mpo ya nini? Bato oyo bazongaka bakimaka, oyo baza na eloko te, baza nini te. Biso baoyo toza deya bapalin te, biso bato oyo toza na baide, toza na nini, donc fo kozonga. Soki mpe nazongi te de, donc esala bien te. Même bacollègue oyo batikali foleye mpe bango mpe bamata. Donc eza mpe na bato mosusu baoya neti banani oyo batikali, ifo bazala? Wana etali Mani Production. Ok, voilà. Na délégation boyoki, boza combien de personnes? Ouais, toza 12. Nani nani? Toza vraiment ebele: président Esobe, président Vie de Loin, mobikisi Deana, président Esobe bakende lobi, Aida Kapilas, Mimika Bongo, Mabidi, Kela Yangani Black is a beautiful of the full, Pierrot Ndombas, Eyenga, toza vraiment Na Roncia, namona Roncia. Nani encore? Modero. Ya Mode. Toza ebele, toza ebele. En tout cas, Kela Yangani, question moko eza awa: ere omonaki bapesi yo visa ya Schengen, esalaki yo ndeni mbala liboso? En tout cas, mbala liboso nasepelaki makasi. Namoni nani kutu batindela ye ngango na telefone, alobi e Vraiment, nabengi petit na nga moko Harmonie, nalobi Harmonie, tala moto oyo ayebi kodesine ngai ya alobi wadesine oyo to eza visa nga oh, dessin visa ezala boye te oyo oh, eza visa oh. Na verifie yango boye, nabengi mobi o boyebi te ke eza visa. Niveau nasepelaki e malheureusement mama na biso azali na libanda, ye wana ayoki kaka. Ntango ayoki, aye wana mpe asepeli. Ntango ti ntango nazosepela, nasala bavideo, nazobwaka ye. Ntango aye mbala mo, alobi nini? Nga alobi nazwi visa ya Poto ya Schengen. Ateka nga, akotinga na chambre, kobeta lisolo na motu te, même tata na famille ya tata ya bino, même famille ya mama na bino, même bandeko, même relation na kobeta. Abangaki bandeko bakokanga mpe voyage. Ngai nalobi: ah mama, wana oloba deya trop tard. Ka ntango bayebisi nga ta bavideo deya etamboli deya na 5 minutes, deya ekomi deya ba 90 000 ka agangi ah. Voilà, moi, un mot d'encouragement na bandeko baartiste oyo lelo bando bazomona théâtre mosala moko ya bazoba, mosala moko boye ezanga ntina. Lelo ezomatisa bino baavion, bozokende Europe. Un mot d'encouragement. Ouais, nazosengaka donc omoni mosala ya pamba eza te, même mwana serrage, même nyonso, même kopepa saleté na WC, donc efutaka kaka ata ya mingi te. Mais soki oza motu moko économie, soki oprépare ata 2 ans, 3 ans, obomba, obwakisa no ata mwa carte na yo mwa 10 000, 20 000, après 3 ans, 4 ans, donc ntango oketala boomona ke lumière ekoti. Oyo biso na mboka tobengaka mwa bimpele ekoti, donc bimpele. Bimpele, bimpele wana eza biso gamba ndundu tobengaka ya. Ok, donc bandeko bomoni kelangani a toza mpena surprise nini obongisi bafani na yo oyo bazozela kuna? Ouais, normalement surprise nasenga kaka bango basombaka déjà babillet. Nayebi ke babillet ezotekama, basomba lisusu déjà. Ntango bamona deya nkela na aéroport, sikoyo bamoni ke biloko elingi ebela mpona bomona surprise eza ke mama soko ntango alamba, ntango ameki mungwa, eza te ka komekisa bana nyonso, po soki amekisi bana nyonso, bazelaka biloko kaka na kati ya nzungu, na kati ya mesa. Bana minute oyo surprise oyo ngai nayeli bango, toujours baye basomaka babillet, tokutana kuna na la mega place. Vraiment wana bozwa mpena basurprise, bakokata na koseka. Donc basurprise eza ebele, date eza 12. Voilà, ba bonne voyage, ba bon voyage en tout cas na yo. Toya mpe kozwa yo, toya mpe kozwa yo. Esala tomoni délégation pene okoti nango kela yangani, donc bato balingako mingi. Makasi. Oyo leader na biso. Okoti na bamura na bana. Bana aéroport toza, donc namoni bino. Leader yeyo. Antuka nazosengaka merci na bafani. O leader, o leader. Bana banga moyo kibanga, bana Matete. Bana aéroport toza. Bana aéroport. Merci seke libulu na sa. Bana Changu, bana Moamba, donc tout Lukunga funa. Champion dole na sa. Na bango awa, donc bayaki. Grand journaliste mape fona loba ndambo. Merci, rendez-vous ka toujours ekoyinda malgré balobi kote towiti, toyebi kote tokende. Toyebi te. Donc na minute oyo boko comprendre malgré retour nde eza makambo. Lipasa no ya Ilus, ye azwi visa yango te. Yo ya Ilus. Nani? Ya Ilus. Non. Ye arataki visa ya Europe na yo. Wana biloko mosusu wana nasalaka na nga comédie, mais na ndenge ya boye balobaka libanga ezwi ndeke, yo tia koseka te soki ndenge nini. Do wana ndeko na nga, soki omoni ke nasala nini, wana eza na cadre na biso bacomédie ka nde ezalaka. Mais ezala ndenge ya solo mpo namoni kote mosusu ya ndeti bagolois bazosilika boye bazoloba hmm. okokota makambo ya misiki te wana eza libanda misiki wana na cadre biso na biso bato mikuse kua olobi na kati ya bino ya bino bato mikuse na kati nake voilà merci leader leader oyo o chapenole journaliste oyo chapenole nga oyo zwanga bien leader ye seke libulu nga oyo na leader ah, kela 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 leader yeyo ladi esobe kela yeyo na aéroport international nayoka te makelele ya makasi Biso ba 20 h Arrivé à fille de ouf. Fille de ouf. Moko kaka ekosala vraiment bien mpona tournage ya bino ya to spectacle bokosala kuna. Boulot, le travail nous appelle. Toki okundaka mpona ekolo quoi. Nga même ye moko ambassadeur ya Schengen ayebi ke oyo j'ai confiance. Nga nakendaka kaka boulot, so boulot esili comme d'hab nazongi mwa mboka bwa ngai. En tout cas bana Paris bobandaki komitungisama bakoya to bakoya te, biso yeyo toye makolo eza deja na nzela tokende Paris 7 heures Charles de Gaulle, boya wana ebele. Ese nde nini euh, yo okendaka deja me bandeko maliboso bakende poto wana baartiste comédien, bato ebele banéglige bino baartiste comédien poto ezaka mpasi na lelo omoni tout le monde bomokekenda bino kozonga mpe. Non, confiance kaka, confiance eleki tout. Bazwaka exemple na biso, tokendai tozongi. Bon, nga natanga lisu te, naza non nga na poto, nga na poto toa histoire d'amour. Nga na poto c'est une histoire d'amour. Euh, même même ye mo mese Schengen ayebi ke nga na poto histoire d'amour. Naosala mosala na nga kaka. En tout cas bana Paris boya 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 ebele mokolo le 28 juin, c'est un bon samedi. Obima na biso tobimaka. Parce que 2 semaines ozonga na yo me otikala te spectacle eza so nake nazongi na yo région lepo na na makambo mosusu mpe osala. Ah, ok, d'accord. Merci. Juin oyo donc na Mega Place. Wana oyo bafan tu ya Kela Yanga ni Black is beautiful, wonderful, donc bazala déjà wana. Opesi mwa mbwa boy, merci. Nalobi ke bokotika na bino bandako polele, moyiba koyiba te mpo ye mona moyiba kozala wana, moyibi mpe koyiba wana te mpo sécurité mpe eza makasi na bacaméra quoi. Bato bakotuna esekela ndenge akei, est-ce akozonga? C'est ça la question. Maliboso amataka na avion mais maliboso akokóma Europe, est ce que est ce akozonga? Boza combien, combien de mois? Un mois. Un mois. Est ce que kela akozonga? Bato babai totuna baquestion wana. Ouais, na ndenge normal, soki batumi na bango ndako na biso te, fo nazonga. Ouais. Ozonga mpena? Bon, nazonga te mpo anini? Bato oyo bazongaka bakimaka oyo baza na eloko te, baza nini te. Biso baoyo toza deya bapale na bakini. Bapale te. Biso bato oyo toza na baide, toza na nini, donc fo kozonga. Soki mpe nazongi te de, donc esala bien te. Même bacollègue oyo batikali foleye mpe bango mpe bamata. Donc eza mpe na bato mosusu baoya neti banani oyo batikali, ifo bazala. Wana etali Mani Production. Ok, voilà. Na délégation boyoki boza combien de personnes? Ouais, toza 12. Nani nani? Toza vraiment ebele: président Esobe, président Vie de Loin, mobikisi Deana, président Esobe bakende lobi, Aida Kapilas, Mimika Bongo, Mabidi, Kelo Yangani, Black is a beautiful wonderful, Pierrot Ndombas, Eyenga, toza vraiment na Roncia, namona ye Roncia. Nani encore? Modero. Ya Mode. Toza ebele, toza ebele. En tout cas, Kela Yangani, question moko eza awa, ere omonaki bapesi yo visa ya Schengen, esalaki yo ndeni mbala liboso? En tout cas, mbala liboso nasepelaki makasi. Namoni nani kutu batindela nga yango na telefone, alobi e vraiment nabengi petit na nga moko Harmonie, nalobi: "Harmonie, tala moto oyo ayebi kodessiner ngai ya." Alobi: Yo kasi "Wadessiner oyo to eza visa nga dessin? Visa ezala boye te, oyo eza visa." Na vérifier yango boye, nabengi mobi o boyebi teke eza visa. Niveau nasepelaki, e malheureusement mama na biso azali na libanda. Ye wana ayoki kaka, ntango ayoki aye wana mpe asepeli. Ntango ti ntango nazosepela, nasala bavideo, nazobwaka ye. Ntango aye mbala mo alobi nini? Nga alobi nazwi visa ya Poto ya Schengen. Ateka nga, akotinga na chambre, kobeta lisolo na motu te, même tata na famille ya tata ya bino, même famille ya mama na bino, même bandeko, même relation na kobeta. Abangaki bandeko bakokanga mpe voyage. Ngai nalobi: "Ah mama, wana oloba deya trop tard." Ka ntango bayebisi nga, ta bavideo deya etamboli deya na 5 minutes, deya ekomi deya ba 90 000 ka agangi ah. Voilà, moi, un mot d'encouragement na bandeko baartiste oyo lelo bando bazomona théâtre mosala moko ya bazoba, mosala moko boye ezanga ntina. Lelo ezomatisa bino baavion, bozokende Europe. Un mot d'encouragement. Ouais, nazosengaka donc omoni mosala ya pamba eza te, même mwana serrage, même nyonso, même kopepa saleté na WC, donc efutaka kaka, ata ya mingi te. Mais soki oza motu moko économie, soki opréparer ata 2 ans, 3 ans, obomba, obwakisa no ata mwa carte na yo mwa 10 000, 20 000, après 3 ans, 4 ans, donc ntango oketala boye, omona ke lumière ekoti. Oyo biso na mboka tobengaka mwa bimpele ekoti, donc Bimpele. Bimpele, bimpele wana eza biso gamba ndundu tobengaka ya. Ok, donc bandeko bomoni Kela Yangani a toza mpena surprise nini obongisi bafani na yo oyo bazozela kuna? Ouais, normalement surprise nasenga kaka bango basombaka déjà babillet. Nayebi ke babillet ezotekama, basomba lisusu déjà. Ntango bamona deya Nkela na aéroport, sikoyo bamoni ke biloko elingi ebela mpona bomona surprise eza ke mama soko ntango alamba, ntango ameki mungwa, eza te ka komekisa bana nyonso, po soki amekisi bana nyonso, bazelaka biloko kaka na kati ya nzungu, na kati ya mesa. Donc na minute oyo, surprise oyo ngai nayeli bango toujours, baye basomaka babillet, tokutana kuna na la méga place. Vraiment wana bakozwa mpena basurprise, bakokata na koseka. Donc basurprise eza ebele, date eza 12. Voilà, babonne voyage, babon voyage. En tout cas na yo, toya mpe kozwa yo, toya mpe kozwa yo. Esala tomoni délégation pene okoti nango Kela Yangani, bato balingako mingi. Makasi. Oyo leader na biso. Okoti na bamura na bana Bana aéroport toza. Donc namoni bino. Leader yeyo. Antuka nazosengaka merci na bafani. O leader, o leader. Bana banga moyo kibanga rien. Bana matete. Bana aéroport tout Bana aéroport Merci, c'est que libulu na ça. Bana changu, bana mwamba. Calme. Donc tout lukunga funa. Champion de na ça. Bana bango awa donc bayaki Grand journaliste. Mape fona loba ndamu. Merci, rendez-vous ka toujours. Ekoyinda malgré balobi kote towiti toyebi kote tokende toyebi te. Donc na minute oyo boko comprendre malgré retour nde eza makambo. Lipasa no ya ilus ye azwi visa yango te, yo ya ilus. Nani? Ya ilus Ilunga ye arataki visa ya Europe. Wana biloko mosusu wana nasalaka na nga komedi me na ndenge ya boye balobaka libanga ezwi ndeke yo tiaku koseka te soki ndenge nini. Do wana ndeko na nga, soki omoni ke nasala nini, wana eza na cadre na biso bakomedi ka nde ezalaka, mais ezala ndenge ya solo. Mpo namoni kote mosusu ndeti bagaulois bazosilika boye, bazoloba oyo kokota makambo ya misiki te. Wana eza libanda misiki, wana na cadre biso na biso bato mikuse kua. Olobi na kati ya bino ya bino bato mikuse. Na kati nake. Voilà. Merci leader.